Mema bango mema ye bango yose mema na robotu kuda ba physical friend bako mema bango yo fungole misi na yozo talamu eh ufungole misi na ngebo ye no kidding yo yeko sara nini yo yeko baby sa o baby sini vinai ukota kidenye nini Okotaki nengeli. Hein? Dengeni ni yo koteki. Kotaki e dengeni. O manipulaye. Dengeni yo sali manipulation wana. Azaki fier. Hein? Azaki fier. Azaki fier. Nsiko manipulaye. Bo baby sa vina. Depuis quand? Kalamingite. Sali ngonga boni. Yo meli mo mke mais non au baby sini na vine ozu vigilante na e ozu aki vigilante na e ozu aki vigilante na e denge nini osali contact na e mukolwa na ozu vigilante na e to tango ozu vigilante na e okay na ngo wapi osali ngo nini hein na monde tene okay na ngo na monde tene Ozue étoile nae. Okomiko sale lango. Ya solo. Et ça lit combien de semaines, mois ou yani? Et ça lit ngongaboni? Mwatamuke. Parce que Ozue vichite nae wapi? Nandaku na balabala na chambre. Wapi? Na sepela nae. Masaki mwana malamu. Ok. Maintenant, je t'ordonne. Zongisa. Zongisa libéré. Adam Zongisi, en sa chance de ma vie. Na lobi Zongisa yon soyaye. Na étoile. Na komonais. Zongisa! Au nom de Jésus, je t'ordonne. Zongisa yon soyaye. Zongisa! Au nom de Jésus. Zongisa! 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 Zongisa maintenant! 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 Zongisa! Au nom de Jésus! Ozongisiye, kozonga li susute, elle est libérée. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bete la Yesu maboko makasi. Applaudissez Jésus.